Odile. Ils ont au boulot, hein. On prend mon réseau et réseau. Réseau, maman, réseau. On prend mon réseau et... On prend mon réseau, on a coaché quand même. Voilà. On prend ma raison. Hein. Bon, problème était, mon athée. Je dois combler la ligne. Tout ça, vraiment, on a pas un réseau très très sérieux. Voilà. On a un réseau, hein. Bon, il va bien. On va bien, mana. On a besoin de mana quelques minutes. Pendant une pause. Dans une pause, on a mis la mana café. On a besoin de mana quelques minutes. Je suis au boulot. On s'en a la pona. Bon, ben, il y a mana. A mana, on a un message pour nous. Là, on aussi, ça peut être sous salana, on a lié. On a côté le sous live à mana. Ko bangate. Rien na on continue, on toujours corriger. Au kimi. L'autre, on a sous kilo, tu te bois comme moi. Amana. Amana, moi, on a ma commune, on a sali. Moi, on a moi aussi. Ake publier kabo ka li solo e mwana mana mamba sali mama to yo bete mno li solo pourquoi na pourquoi mwana mana wa sala clip na jamu zengelo ngezika mwana mana oya na koma mutolo lemo mutu ya mama mamba ndeko nga mwana mana mo solo kama solo mitakala azui téléphone na camarade na yeba ndeko boka li solo sika mana zala zolo ba en tout cas na sali nini pas moi so yo aka sali ye nini mwana mo so ba 50 kuna nganya so amana mwana mo sa zapi o ali boso o ya minwe bi mwana ko mpose azaba boka li solo mwana mana aizwe ki camarade téléphone na camarade na ye mwana mana azwe camarade téléphone na ye Laetitia wana azwe camarade téléphone na camarade ne a transféré biloko nyonso ya camarade ne na téléphone na ye azwi ba video ya mwana wana ya ntiye ya mutakala mwana mana publier yango atindi tinda na réseaux sociaux ko nini siko esali nini esali siko bazoluka mwana mana pa bantiye amana bimisa mwana zo bombe pwani amana wanga ni mwana ba ko luke mwana bi ote mwana ozaka so pa na ngai te bomondi banda na betaka ona wa kenda ko lala na tata na ya voisin po amana betaka mwana ne mabeke ndo lala na batwa pas 50 na groupe mwana mana publier muninga na mutakala bande ko nga boyo kali solo mwana mana publier muninga na mutakala mana ko bomba mwana na ndako amana ko bomba mwana na te bo betana mwana tour na parki bobi mapo ba kamada ntiye bazoluka mwana na yo bazoluka ye randa César qui est César donc comme il y a publier ki bana batu mutakala comme mwana mana mo kasana bichidi otinda ba mitakala na ye pa ba mibali soit disant mwana na tinda ba mitakala na ye pa ba mibali amana bimisa mwana no bantiye bazoluka ye
bimisa ekende ko régler mama mitakala ya mutu kuna histoire vraie na zoyebisa bino bimisa ekende ko régler mitakala ya batu kuna bakende ko bunda bitumba kuna ndenge mwana no yibi téléphone ya muninga zuba biloko ya muninga no sa publier sanda ndombele motema gile wa gizo voilà Karina la prêtresse na lobby to yesu ko na deuxième épisode ya mukieka apona okende biso musala ezonga kalmi tentika na 15 minutes bandeko bokota na miri ya mana ngako to ba mususu wana ebi na ngabangota bokota na miri ya mana bomona statut o peso ka zolongo pa nani so pa zolongo pa batu bakufai soki pe mutango publier ko ngaza mutakufai na ebite film ko muta publier ngo so pa kufai so pe fini du fio na ebi na ngaite na ebi ete chipoto ko sila no eba ete mutakufa o bomona bilamba o robi na lata ki mukolo wana amana chango na mire tellement mana za zoba amana tema za zoba eba ne mamba ba forme te ba chango ba bio bilamba ba catholique ba sango mokonzi bien ko leta lamba sango me la communion catholique te biso le code l'église catholique bomu ba yeba ngote ko leta na msu sultana ba sango bezaka bien mais amana le no yana ndako na yo sopo le susu parce que nana musala na ondo sopo okaponga na ngande maîtresse na nga reine na yo o kokate mukono mele pema na biso kwa mana kokate to ko banda live lelo chilo binga na lobaka abinga na lobaka mamba sike ebima mais yo tshikolo ba mamba sikate yo ndo sakaka ya fungwa mana se azabo tala mutu munine fie di kosi na bia mana nazo comprendre expliquer biso nini ozana nzoto mikolo elongia mikolo nzoto ba personne âgée na comprendre yo te expliquer biso no elongo na non to comprendre amana tshelo logo na mire abina na tshiko baba sango zoba mwana kuna publier mitakala bantiye zoba mana bimisa mwana ki ne sala promenade na ena tsheli bino chose Chantal Bola mama paradis na poko le na kota live no ngaboza la ebele na poko akutene na osisa musala na kota live vers 16h na lingaboza la ebele vers 16h na la sabino griffe on a l'attaque ya robe wana j'espère que bino mo boyebi yango déjà déjà Japon c'est du Kenzo boyebi Japon na betaka c'est Kenzo comment na te mana zoba mana amana na data yi griffe wana Kenzo kaba zaram te salaka te na sala ba Yoshi na ba Kenzo na ba Moschino na ba Gucci na ba Dior na sala ba blambe belé siko na lata ba griffe 3 mana na mona tina na ngosu te na ma préféré na lata na Zara amana o te na miyo ne sopio eza sultana ba sango te soko tezaka sultana ba sango soko zana mo kabela na linga ngo makasi sultana ba sango ah ouais o eza Kenzo amana c'est di Kenzo bomoni robo na yo la samilongo tout à l'heure na live ya mano yebi na onte mone sopio sus kolongo la peste tatite tiko nka woneza Kenzo e roba Kenzo le no ya la action roba Kenzo la action griffe c'est du Japon e Japon mano yo yebi marambote e Japon ezatene ti bambwa kela na yo lata kamana mano mamuna yo te oyo sa sous vidéo to la telo ka mukuse amana lakisa biso pe Rosaline toi sur le deuxième épisode ndebo mona ka Rosaline ndenga zaka wana bandeko na yo expliquer bino après Rosaline bataye chiyo bomoni la raziki saka mwana na moto mwana kotaka na degré mo moto le kama makasi mwana kenda kotala mwana eloko nini eleka na via Rosaline boyebisa mana so aza mwasi boyebisa ye ponga na bata na yo sukisa mana boyebisa mana pona bana ko chika ye na yo seka na bi aza ba niveau na ngate boyebisa mana amano zawa yo comme ça rafia tembe nga apesi yo devoir te mamba solo za nzoto mwana boyebisa mana longo la Rosaline bilamba atiki atala sous-vêtement apalusu bino mukongo Rosaline na nzoto Rosaline botala niveau mwana na nzoto neza madusu bomoni miyibi so bayibi na zandu na poto so boyibi oza na sécurité au moins na bazandu munene ko soko yibi babele okanga muyibi batumba batuna ba chassa moto donc Rosaline nzoto na bomoni miyibi o bayiba trop na kisasa bacha bango ba chassa moto batumba na nzoto mwana ko madusu batumba Rosaline na chassa moto ndo bomona kana Manuela longola Rosaline elamba yuzo ochela batu munno kozala vite mo mama nzoto bebo bebisana mwana na wa mukenzoto Rosaline ndenga zana nzoto tumba me koma madusu hotel mukongo Rosaline boyebisa longola mwana bilamba Manuela na zokota na zonga musala yona si masala live la kisa biso mukongo Rosaline
Bon moi na ndeka tikala ba cicatrice ya minene lokola ngolmo ndi bakataka mwana bakata mwana to kataka fufu to zwaka dusu mwana tikala ba moto lokola muyibi. Après na biso basi neti mwana Rosalie mwana matu innocent moto na la zikaka ekotaka na degré ya makasi ekotaka etina ba sexe bacha Rosalie ni chiyo donc Rosalie na subaka na chiyo bacha chiyo na kati Manuela soma maloba na kosi panza Rosalie makolo yaka na Rosalie internet panza makolo to mona ndenge chiyo wana za soki mwana na chiyo te wana to betolo maboko Manuela koto mama paradis akosa kite mama paradis akosa kata loba jamais likambo lokuta mwana na za na chiyo bacha chiyo na se boye bisaya na Rosalie na panza bo mona chiyo na kati ya mwana tika do mwana subaka na chiyo Rosalie na subaka na chiyo tiyo bakotisa mwana chiyo do mwana na handicapé libela ti mwana kolaka siko boye bisanga mwana bango abala ndeni siko so mbaki na mobile faut benda ye chiyo ne benda la teza condamnable nzota Rosalie ne beba botala niveau de kwa bebi sa mwana atobola mwana moto wana sala mwana ndeba miyibi bakeiba na prima ngondo na zando munene na pavillon 20 ale ba tumbi mwana boyebisa boya balinga longola ka tosengi lokote longola ka Rosalie bilamba na internet yaka ne panze makolo totala chiyo wana so na donc mwana sumbaka na pasi nako sumba mwana koma na difficulté à vie ti mwana na kolaka eza de renini akolata jamais doni mwana na vie na ye parce que mukongo bebe kwa madusu de katela fufu yo expliquer batuneni Manuela oki soni mukolo wana omoni soni nzoto kweya niama tala fesse fesse lemba Manuela mtokocha tala fesse lemba Manuela nzota ma personne âgée elonga mikolo nzota personne âgée Manuela ndoki na lobi nena baka eloko mo ezoleka na chambre nao aboya balinga yebisanga bongo chambre ngo za kombre bongo nene combien de mètres carrés onda kunao bazwaka salon de batika munene cimetière ya Lumumba sikoyo bongo chambre ngo ba commode somba ki wana ekangami papa ya mabe tele zanga kombo ozo kochela bato boni na dokisio koka koloba te bona melisa ko pema bongo point César yo na bosanyo te César okasi na bosanyo te tata beno lekite baleki no balekite mama binto mindumba na finga mite mama César mungando mama César mutalo lembo mama na César yo no finga mite bino na tina réservé bino na week-end famille César talaka na musala la femme qui bosse na réservé bino pour la week-end aboya balinga yo zelanga lelo na 16h bozale belé la sono be preuve boyebisa ye mama paradis lobi la biso Rosaline akota la sa Rosaline ambisa boya balinga moni mbongo wana ozo betela to le soit déjà soki Chantal ba futa na 30 000 € na ko luka muto boboto la kana mwana wana donc une crèche bokabola mbongo wana ambisi tchana mutu nona legio na mbongo yo soko na 30 000 € ngaza mutaba 50 000 ba 100 000 €. Vous comprenez la boya balinga. Yo so so terrain lelo, biso so so terrain kala. Na trésor habitué gang. Toza na terrain munene na kisasa toza na bilanga. Soko yebite, toza na bilanga. Toza na terrain na biso ba plante ya munene, toza terrain na biso ba pango minene, to la kisayo. Terrain mutelemba na kisasa ba terrain $3,000, ba terrain $4,000. Yo explique so ba terrain. Expliquer biso zona lumbongo wana oba kofuto ke salisa mabele ke salisa masoko comme ça biso lo kwa chaboté po yo to salisa mabele ato salisa masoko o mo kwa chaboté kelo ngona mama na passe mama na mo melidiamba no aler mama Manuela mine pola mama Manuela yo ngo expliquer batuni tata handicapé le boko kata na ona biloko sika tout à l'heure na kembe la café aboya balinga na musala na sala aboya balinga na za musala na wa mo lakso robe kenzo poza zoba buriki lena saka batoza buriki otandi marate buriki illettré aboya balinga lettré alphabet tu sais pas écrire tu sais pas lire illettré boya balinga illettré boya balinga wana za kenzo eza ya communauté eza ya mete eza kenzo eza te au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit à mete wana za kenzo Japon toujours Japon on comprend
babi bana paradis na pesi bino mbote wezaki kapona aboya balinga alias Manuela mutu munene Manuela mwana papa handicapé papa vadi mambenda donc ezaki pona Manuela tokutana bino tout à l'heure là na la sabino robe Manuela la sabson ta Rosaline mwana beba mwana batia tio munene gratuit na c'est à moi donc mwana beba tout cas les 5 minutes nga kati de gros bisous des gros bisous na bino. On a ça. S'entend tomber le moteur m'a dit wa gizo. Yélo. Na je me la café. Na je somba café na zonga musala. Manuela boulot hein. Pas de boulot hein Manuela. Manuela biso boulot hein. Boulot ne mara. Manuela panza Rosaline makolo tota la munzinzi nga Rosaline. Tota la munzinzi. Tota la munzinzi ya Rosaline munzinzi. Rosaline bacha chiyo mwana souffra pas que ne resuba. Mwana souffra na chiyo munene. Karina la prêtresse. Mwana ana problème ya munzinzi. Mwana Manuela suba Manuela. Mwana obongo mobotaka okomo kosubisa na baba chiyo ndele bachai ba chiyo mwana bagafe belé na vie na wa trop la bagafe na vie na bebisa mwana déjà mema libanga ya kilo na mutu apanzana lisusu bachaki susu ba chiyo do mwana Manuela koma plastique mwana moka jouer Rosaline ba tobola nzoto laksa msha mkonga Rosaline tondi ma ofia gafe laksa mkonga Rosaline tondi modemo. Là, ça me semble qu'on a Rosaline dans des mots démons. Ma paradis n'a pas mot de boulot. Toi, la boulot déjà. Ah, chérie, pourquoi j'ai. Yama yagi toko belesi manabika Rosaline. Batumba ye mukongolais maman na zikisaka ye batumba ye mukongolais kwa bana kuluno bacha bango ba chassa moto. Donc Manuela yo la kisa biso mukongo Rosaline to mona bokoka somo. Mona nzoto madusu. On somba cafetière. La melaka. Biscuit. Oui. Ah? Maman est na comme na mobala matché. Trésor na zolo mbanda matché. Matché comme les ara coréens. Ah petit na matché. Trésor tambanda na oye. Maman Manuela chamona tondima mama. Na me la café mbangu na gâteau. Sanga ndombe la pesi ngai ere koki. Nazoka musala Manuela cha Rosaline batumba e moto. Kamona mukanga Rosaline eza ndiye bana neso te. Ala ti sende te ala semuka Rosaline. Mukanga madusu bakata ba kotisa e chio koto basuba ka tala chio munene. Mwana nazo na problème. Laksa biso so Rosaline ana chiote. Laksa biso comme ça. Oye bis okanga lukuta Chantal Bolo so na okosa. Nando ko ya ko ba mama na Rosaline mais il faut na baka bande ko ngato kenda l'hôpital balata mwana chio. Donc Rosaline na sumbaka na chio, asumbaka na chio. Chio ngwe ka bwana bo musu kenda na sima, musu kenda na liboso. Chio wana ba cha Rosaline. Atumba mwana mabe. Mwana na tia ko kola on ata singlete mkonga yinda mabe. Nana musala manina. Boulot. Nazongi. Bé Manuela. Là où sont ba gobe mamboke be bateto ça ma bagan les dos. Ça va produit moi ça spécial. Avec mon chef Erwan. OK? Voilà, c'est OK. Moi, retourne mon chef, mon boss, au boulot. Merci, il y a quand la fin du mois 1800. 1800 et plus de société. Bonjour, ma de la pauvreté.
On va 30 000 ans, on va photo dans l'état. On a ça on a 3 mois. Na kokisian. To ngara na papa na kisasa. To somba ina balizi bambisi. La kisa Rosaline nzoto Rosaline toboka bandeko na mwana na kolata su senglete na vie na ye. Jamais. Nzoto toboka pe bachaye ba chiyo kota ninga suba. Apesi manona na yo lakso ke bilambana oyo lakiso tena mir na yo. Zoba ya kenzo. Kolongo na statia na te tikonga wana. Voilà ma boss ba kiti ba boss na kimi ba patron ba grand patron. Nazongi musala, je vous aime beaucoup, je vous t'aime beaucoup. Yama ya kingasa na suko yama ya belesima. Nzota yama ya yebi nzota Rosalie na ndebe ba. Oyebi yama yebi ke Rosalie na suba na ba chiyo. Alaksa biso na sœur Rosalie nde so batuba na chiyo. Des gros bisous, je vous aime babi. Ma copine langue jambo dile la camerounaise, dile la S vert. Ça moi quoi. Babi maman Bolingo, ça c'est ma sœur. Bolingo Rangai. Il s'appelle Hélène. Il y a ma fille. Sandan Dombele, moi j'ai coupé mon thème à Gilewa Gizo. Babi siya bazi wapi. Bazi wapi. Mawa minga mama. Babi yemoko Silva Gwemba. Balela raté ma sœur. Mawa minga mama. Au revoir.